Nzambe liboso maile na sima tokobanga eloko te. Enfin FRDC bazozwa contrôle. Muke bazokoba muke makambo ezovanda muke bazo siéger kaka ndenge babengeli yango état de siège mais bango pe bazo siéger. Donc mabele mabele ya bana kini mabele ya mboka mabele ya Congo FRDC azozwa contrôle masolo nyonso ezozonga ndenge esengelaki kozalela. Mais esengeli na biso nyonso tout kaka ndenge tolobaka pour accompagner l'armée na biso. Ils ont pour ça soutien na biso plus que jamais. Autant que to finga bango, autant que to critica bango. Et c'est de la même manière que nous devons aussi les encourager. Ceux qui to critica mingi, to encourager pe mingi. Pour na minute motivation na biso, yango ne mutezo pe ça pe force, soda liaga moral. Donc il faut moral les ala au zénith pour que akoka ko kumbela masolongo bien. Afin que bana mboka Congo va retrouver dignité na bango oyo babungisa utakala plus de 20 ans depuis que dignité à Congo ezalaka lisusu te ba attaquer na gauche ba attaquer na droite ba attaquer na nord ba attaquer na sud enfin kimia ezalaka lisusu te awa mokonzi ya mboka azwi mokano ete akotisa état de siège na mboka province ya Ituri ainsi que Nord Kivu eza pona kimia ekota na mboka na biso. Ba critique to critiquer place esengeli ko critiquer mais pona sikoyo ba militaire na biso to FRDC armée na biso eza na posa soutien afin que ba tia monguna en déroute pour que kimia ezongela na bandeko na biso nyonso oyo bazovanda na kati ya est. Mais au-delà de ça, il faut koyeba pete justice pezo ko bana musala nango. Mokonzi ya mboka lobaki yepo na ye état de droit. Master moninga osali mabe obeti cop boloko justice neko kangayo yete muto yo kangayo. Mais est-ce que na masolongo etali pe justice ezali ko kende lolenge elongo bani to mwa bakokoso eleki ebele ndeko Matata Mponyo azonga ki azalaki na Guinée Conakry azongi alobi ete azali ko se reprocher na rien asalaki musala na ndenge elongo banaki ba oyo bazali na makambu bakokoso na bango bayebani do baluka silite na mutu na epo ye na kati ya moto suki ezali te boko luka sili na moto azali banzi est-ce que boko mona yango ezali ndeko Matata na poto azongi na ye azo défier justice mais mutuna o tozali komituna ndeko Matata Mponyo ancien premier ministre sous le règne ya ndeko Joseph Kabila Kabange oyo atonga université moko munene na mboka na bango. Est-ce que pour na état de droit azali mbuma bololo raison nini ekoki kozala sima ya dossier oyo est-ce que ça purement recherche uniquement ya vérité to ezali plan pour na commettre épée en déroute parce que il serait selon certaines sources il serait candidat aux prochaines échéances na 2023. Processus oyo ezali pona kotia ye libanda to ezali kaka exercice normal na kati ya état de droit. Eh bien, ezali mutuna oyo wapi ndeko ako répondre comme de coutume nazalaka nga moko te nazali na ndeko Adjani Ndala Batuma ye azali interfédéral ya Kinshasa oyo akumbelaka masolo ya génération 4 yende invité na biso lelo tokobeta pe lisolo bango pe côté ya Tchangu tomonaki milulu moko ba organisaki côté ya Tchangu kuna tokolandela ngo pe tokoyoka ezalaki nini na bilili po tokitaki na terrain balo baka pamba te image ezali tokotala na bilili masolo ngo côté ya Tchangu na cadre ya génération 4 elekanaki lolenge kani mais yambo toko makuna état de droit. Maman les gars, Ndeko Adjani, bonsoir. Bonsoir camarades journalistes. Et c'est un makasi koyambayo. En tout cas. Tozalaka mingi maître Eli Ndemutoyaka pour les comptes ya génération 4 mais lelo Tukin gouverneur ya Kinshasa pour le compte ya interfédéral et pour le compte ya génération 4 yo en personne. Tosepeli makasi na ndenge oye. Merci. Na plateau na biso. Awa tolobaka nyonso polele. Nzambe liboso maile na sima en tout cas to bangelo côté pour soki nzambe aza liboso vérité ka ndezalaka liboso nyonso polele to bongo baka elo côté mama na likambo o etali dossier ya justice na mboka na biso
Yo en tant que génération 4 baye bazali ko prôner unité selon que bolobelaka yango justice bozo cha yango esikani na lisuni ni bozo kotalela dossier etali justice. Merci beaucoup molobeli ya mboka. Nayebi kozali journaliste monene na kati ya mboka oyo mais nazali koloba oko comprendre pe bandeko bazali kolanda biso na itando na bango esika bazali bako comprendre. Pona makambo etali justice ndeko journaliste ngana koloba ke to pesa yango lisusu chance parce que justice ezo kotambola malamu selon biso. Poni na biga ko tambola malamu. Pote na mbala ya sima to yebaki susu justice te. Na mbala ya sima moto bane ko banga lisusu justice te. Ata babike ba ko keno ko funda yo na mabe yo salaki kasi lokolo zali na ba moyen na yo to pe misoro na yo ko banga justice te. Po yebike kuna loko zalite somo na bimisi mo kanyaka na ngai match baluki. Kasi yango to zodali ko mona lelo epa ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ona pesi mbote ya pasa mokonzi nzamba pambola yo. Po tozali ko mona makambo zali ko bongona na mboka surtout makambo o etali justice. Pona biso génération 4 tozali vraiment côté yango maboko po tozali na sima ya mokonzi mboka na action nyonso tout ya malamu yo zali ko sala. Mais bande ko ebele bazali kololba ete justice lelo ezali instrumentalisé wana maloba ya ndeko Matata Mponyo alobi ete justice ezali instrumentalisé et makambo ezali kokende kaka pona ko éliminer bayi politique mususu ezali vraiment te pona ko pesa justice ko pesa raison na moto ya zali na raison. En tout cas ndeko na ngai koto wana pona mwana mboka Matata Mponyo soka lobi ke justice na biso ezali instrumentalisé ezali pasi pesoni ya nga na lobaka ete ko bwaka so ilikolo ezali très dangereux so il vaut me bwaka yango pembeni po ete kozana makoki ya kokunda yango to moto mosusu akoyaka na simano ya konyata yango moto mosusu akobona te kasi tango za ko bwaka so ilikolo yebaki kozongela kaka yo wana elingi olakisema tango ya zali koloba bongo pona justice te ezali tango mosusu soni. Oh, so ni nande mais mutu azalaki libanda atiki makambo azali kosala azongi ozana raison azongi oui tomoni ye nga na betele maboko po azongi pona nini na moni kazali moto botoshi o ayoki mbela na kombo na ye alobi na kokima te na ye po mingi to yibi bango awa bayoka kimbela me batika komona na tele bosa justice mais ye quand même na betele maboko ezali preuve te ya kolakisa ete preuve d'innocence te d'une certaine manière. Justice ni mtesala musana yango maso o ya salaki justice ayebi yango lelo IGF ezo sala musala ezali loko bato musu bazo kanisa ya sika mais ezali loko zalaki depuis kala na tango ya ndeko Joseph Kabila mais pour nani mene ko sala musala te po eto soki likolo déjà tata na yo za moyibi boni bona ko linga ko yibi ko kanga bana na yepe ba miyibi donde ko Kabila zaki moyibi nde na tangi kombo wana te na tuni ka mutu ngape na bibongo te na lubika ka soki tata na yo aza moyibi boni bona ko linga ko kanga mwana na yepe moyibi IGF mona na kite e yeba na kipeli susu te kasi na tango ya ndeko na biso Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo aye azongisi nyonso na nzela lelo bato oyo mona IGF ezali ko sa musala ba bi justice sélective po baye mususu bazo inquiéter bango te kaka baye bazali ngambo oyo bazali obédience moko te na mokonzi ya mboka nde baye baza inquiéter mais eloko za ko kamusanga yango wana ndeko na ngai comment est-ce que bino bolingi eloko nyonso salama en même moment comment est-ce que bolingi eloko nyonso esalama kata mbala moko nyonso yango bazali koloba ebele ndeko Félix asali 3 ans pamba pendant 18 ans pas nyonso bato bamonaki bazoye bango lisusu te kaka na 3 ans kaka oyo bato bazali koloba nyonso asala do ye moko asimba oyo na yebi to soki bango basalaki yango pendant 18 ans mais ya zalaki na observation na ngambo opposition amonaki place nyonso ma ebanda ko kende lolenge longo banite yango amilobi te bopesa ngai mpifo bopesa nga pouvoir ponga nazana makoki ya kobongisa oyo ndeko Kabila bongisaki te to pesa tango na temps pesa ngonga tango na yango soki okimi mbango okosuka na nzela kaka bayi wana bande kotindo kima mbango babani susu koseka yo to pesa ndeko mokonzi temps parce que tozali komona makambo zali kosalama soki bango baza ko réclamer pona nini kaka biso poni kaka biso po ete boza na likambo baza kosimba innocente soko za innocent bande ope bazo s'inquiéter balobi ndeko Eteni Longondo awa na makambo etali makambo ya santé makambo ya COVID-19 gestion à fond ya COVID-19
bachaka kutu fond moko awa ceux qui font des solidarités à Covid-19 suite nango yebanaka te IGF aza absent kaka ndeko matata mponyo oyo asala musala na ye quand même université bandeko bazali kotanga ba école bandeko bazali fondation Mapone musala quand même asali kaka oyo wapi esengeli na encourager nde bolingi bobete goko soki ya solo ete école wana ya sali da maniema ezali ya solo mbongo na emotoki na ye justice akolakisa yango ndakokende na ye pa ide babengisi ene mpo bayebisa ye mai oyo ezali mpo na ye soki azali innocent azala na kimia lolenga azali koloba wana mais kombo wana ya kofinga justice parce que ntango ozoloba déjà eza instrumentalisé eza mabe ozali koignorer justice non ntango mosusu te mais ezali na ntango oyo bango bazalaki nde bazali kosakana na justice lolenge wana mais oyo eza susu ntango na bango wana te il faut basala attention na maloba oyo wana eza ntango na bango te oyo eza ntango mosusu oyo eza faki beto oyo azosala mosala na ye na droiture aza na likambo na moto te aza ennemi ya moto te alobi toye tosangana tosala mosala mais oyo azali na mabe na ye justice esokipe na ye eza ye te mokonzi ya mboka soki azali sur ya solo ete asalaki eloko te ye azali na likambo moko te kaka na salaire na ye abandaki kozwa wana na primature totanga bandaki kozala azalaki na baministère desali ye ke atonga eloko wana ndeko na ngai justice akolakisa yango tokomona yango biso na polele donc na minute oyo tokoki koloba ete justice eza instrumentalisé te en tout cas ndeko na ngai oyo akoloba eloko ya bongo azali moyini ya mboka mpo mayo tozali komona na justice yango te toyebaki kala bandeko ebele bazali koloba bazali komituna balobi non ndeko Félix Tshisekedi président de la République azali kobeta bakarte mpo aéliminer bakandidat nyonso potentiel ntango bango basalaki yango na ntango na bango moto alobaki azalaki te mais yango te oyo mokonzi ya mboka azali kosala ezali koloba nini ndeko na ngai mpo na kobenga na mbwa oyo yo il faut bakosela ye makambo to bafunda ye azali na rage bayebi yango na lopoto bazali bango nde bakoyeba ndenge nini ya koloba ngai nabi yango na lingala bazali koluka par tous les moyens ya kosalir mokonzi ya mboka babandaki yango depuis kala ntango avandaki na kiti na ye ya ngwende boyoki boyebi makambo nini elobama par-ci par là kozwa moto lokola papier oyo azali kodirige mboka kasi lelo langage echangea mpo na nini bango moko mabe bazali komonana na miso ya bato soki justice asimbi yo ekomi problème soki justice ndakisa moko nazali kopesa awa oyo ozali simple ndeko kuna na Kasai bagouverneur bazalaki destitué moto moko afetolaki mbanga te mais awa ndeko na biso awa ya Tanganyika ndeko na biso Zoé Kabila ayuti kolongwa awa tala ndenge balobe bani kobima mais balobi eza charnement mundeko azosala musala quand même bien bozo s'acharner contre bango ba oyo bazosala eloko te Kinshasa bopeto eloko te bandeko bazolela awa Kinshasa bozomona te bozo kendeka bokimika Tanganyika o wapi bilembo ezomonana ndeko na ngai esika oyo vérité zali ata bobombi yango ndenge nini suka na ngwe kobima ezali kola mai soki okangi yango ndenge nini oluki par tous les moyens okanga yango mais lokola ezali vérité yebaka koluka kaka nzela na ya kobimela bango bazali koloba ke non eza acharnement eza boye parce que eloko ba reprocher ndeko eza nini oh non soki nini intellectuel bino ba français boye bolobaka yango facilement intellectuel soki intellectuel ndenge bazobengela yango mais est ce que intellectuel nde moto ezosala mosala bilembo ezali ndeko na ngai journaliste soki ozali incompétent boni bakende kokosolo makambo oza incompétent ozosala makambo oyo esengeli mpe kosala nanu te ozokwesa mibeko oyo kutu mibeko epeso nzela te osala yango akwesi mibeko nini moto ndeko atongi banzela ndeko atongi misala emonani na misu bilembo ndako oyo yo olalaka te okoyeba esika etangaka te ngai nakoyebisa yo ozali journaliste monene ya mboka oyo kende koverifie kota landela okopesa ngai raison tolanda bilobaloba ya bato te wana baza basankara oyo baza kosala wana eza kisankara bazali koloba makambo kasi soko landeli yango na source okomona makambo mosusu tozali na kati ya télévision toyei koloba babiloko mosusu to esengeli kolobela boye kasi nakoyebisa yo ya solo ozali ndeko journaliste kota vérifier ndio komona makambo nini oyo esali ke ndeko wana longwa bona nini bandeko wana balongwe bamoni makambo mosusu te lisumu na yeka po aza na kombo ya Kabila non lisumu na yeka po aza na famille ya Kabila ndeko yango soki ezalaki mpona ntina bongo mokonzi ya mboka alingaka apesa ye confiance te ya kodiriger province wana
Ce que vous pour na combo. Azaki na choix. Non, azaki na choix le ko la boni. Kasi azaki élu, azaki élu. Mais bavota qui a abo elende. Mais il n'a bien, qu'on peut sa moto chance. N'a bien qu'on boyate. Qu'on peut sa moto chance. Parce que yo est élu du peuple. Pour moi c'est mon compte à Golongo là. À Golongo mais qu'on peut ça une chance. Mon compte appelle ça qui monte dans son chance. Avant ba kende kuna ko za ba responsabilité na bango, ba kutala kana mokonzi. Ba yebi o nini mokonza loba na bango. Nyonso po aboyine kokota inyo sacré. Et l'autre côté, ezaka ka pona yete inyo sacré ko koya. Kaka po aboyi kokota. Ezaka ka pona yete kaka. Aza ye mokote. Bomoni te eza logique. Soka koti inyo sacré. Atrayi pende ko na yete. Makila eko ganga. Pona mboka ndeko na ngai ko tsaka makamba famille te. Pona mboka longola makamba famille. Soko zali ya solo moto o zali ko sala pona mboka. Sala yete peuple congolais asepela. Sala yete passage na yo wana etika elembo. Ezali kamuya ya to lekite to nani te. Ezana baye o ba wuti pe kuna pa ndeko kabila. To zana bango na kate nyo sacré. To le banini ba trahir nani? Ko trahir moto. Na ko trahir mboka. Idéologie. Non. Ko trahir moto. Na ko trahir mboka. Yebisaka nini ezali mabe makasi. Yo lingi ngana sunga mboka te. Olingi na sunga kaka yo pona intérêt na yo to pona blibomo yanga na yo. Tomona bandeko yo balongwa ka IDPS série moko boy pour ba rejoindre ndeko Kabila. Comment ils n'ont pas été diabolisés? Ndeko na ngai. Batanga ba kombo nyonso, ba benga bango ba kombo nyonso. Mais lelo yo. Bandeko wana oyo moko lobi lelo yo. Baza wapi? Baza wapi? Mais likolo bino bo bandai ko critiquer. Yango wana pe kaka bozo landela. Non, eza ndengo wana te. Eza likamu ya kotala nde moshika. O bo bandolo ba débauchage, bino pe bo mo débaucher. Te eza biso de pesi kaka mbela. Ba lobi kaka mbela. Yo mo sika yo zali. Olobi te. Ya solo limbela o ebengi ngai na kende. Débauchage. Mais ndeko na ngai, ezali pour intérêt ya mboka. Eza kaka pour intérêt ya mboka. Pour intérêt ya moto te songolo pakala te. To boyine oyo bango bazali ko sala wana. To lingi to changer biso nyoso, to kene na lokolo moko oyo mokonza mboka zali ko bana biso. Biso génération 4. To sali IDPS te. Biso sali génération 4. Mais pourquoi tu allez soutenir mon compte en boka? Bozo partager to lo baneti bozo partager bilan IDPS pour bozo kende longo na bango bozo soutenir mon compte en boka Félix. Ba tu allez soutenir mon compte en boka Félix ezali kaka IDPS te. To kaka biso te. To zali belé. Pour nani tu allez soutenir ye. Parce que to moni ke mon compte en boka azali na nzela oyo sengeli. To moni mona mboka zo sala makambu ya malonga, azako kanisa makambu ya malonga, oyo ezali pour l'intérêt ya peuple congolais, pour na biso nyoso. Lelo makambo to zo mona ngwe mike, mais lobi to kokamwa. Ta mususu ngalo to mona yango te, mais bana na biso to bakoko na biso bako se prena yango. E ko sala pour na sengwa nani? Pour na Félix Tshisekedi, eza pour na biso nyoso ya mboka. Mona mboka bosani makambu nyoso. Bato ba yaka pour na kotonisa mabenga na bango banini, yepa ko sala yango. Maboy ko sala yango. Habité ngai na yeli nde pona mboka pona peuple congolais na servir mboka sima na ngai kuna makambo malonga esalama tala idéologie ya moto siko moto lolenga wana yebisa ngai so to ko soutenir yeli sumo ngo sali eutu wapi to sali sumo wapi. Merci beaucoup ndeko Adjani esengo makasi kozala pona koyoka vraiment par rapport ya état de droit ka ndenge to tuni motuna soki matata mponya komi mbuma bololo ezokota te. Bomeki nande ko kamere ki facilement. Bokeye pa na Willy Bakonga eleki nango facilement. Mais ya matata bana ekangami. Tozana no ebandeli. Justice c'est ça musana yango. Mais okangama. Ah non, ba justice bakangama kate. Justice apexaka. Ate sika oyo te bakali ya koleka kaka. Ezambu mabolo te. Ekangambio na mbongo te. Et l'autre côté. Bakaliki les autres changé te. Soki batangi kombo na ye. C'est que les kambo sali. Moi ninga na kapamba te. Kaliki les autres changé te. Et l'autre côté. Oyo wana bazaki kala yango te za lelo oyo za Congo mosusu pesa ngai tamuke okoyeba ndenge ni makambo ndeko Willy Bakonga tolobaki nini misusu bande ko tanga deja makambo belebele madame comme ba nationalité mosusu bandi ko bima ba ko simba yete boye elobama ke bele kasi justice ekotika kaka moko moto ko lekaka likolo ya mibeko azali te ye wana soki wapi maintenant soki na dossier etali matata mponye parce que il faudrait que l'immunité na niveau du Parlement, ils allaient la lever, afin que justice a tchaï maboko. Oui. Et ce qui est commis à niveau du Parlement, parce que solidarité kota sénande legi makasi. En tout cas, nazali ko lobama bete pour na président na biso ya Sénat de ko Modeste Bahati Lukwebo, na yebi que papa wana zali papa Mayele. Et ce n'est pas pour rien mo konzambo ka pesi confiance wana ya ko diriger chambre ya likolo. Aza moto na bwania
aza moto alingaka kotenga matenga mate o tina ni babeba na kinande ko wana tangwa kala o bazali ni longo ozomona moto ngo babeba na kikala baboya kikaka place wana mais kaka place wana ka zongelele ozomona justice nzambe oza sur ka otrahir ndeko na ye en tout cas ndeko na ngai na koyebisa yo lelo makile koganga te eloko te makila aza moto na sembo mokonza mboka soka pesi moto wana confiance yebaka yebiti na pesi confiance aza moto na sembo soki sisi me baluka nef eloko te balobaki yango awa ndeko bahati azali kokotela wili bakonga alobi soki te azali de fo bakanga ye te basimba ye te baprotege ye aza sénateur balobaki yango trop mais nzoko nde ezalaki nini bacharnement ezalaki balezondi babilobaloba basentiment il faut koyebake matata mponi aza moto ya este bati lukobo aza moto ya este ozala moto solidarité ozala moto ya wapi ozala oza na kati ya Congo oza sous ordre mibeko ya Congo tobengi baaméricain awa te tobengi bafrançais awa te tozobe makambo ya Congo este wana eza na kati ya Congo solidarité soki balongoli yango na kati ya carte na biso ya Congo wana na koloba ndenge mosusu mais lokola eza na kati ya carte ya Congo akosuka kaka na maboko ya justice ya Congo solidarité lingo loba te ko trahir solidarité lingo loba te ke no ko flatter solidarité lingo loba te ko sala injustice non est-ce que ndeko Augustin Matata Mponyo ndeko bati luko ba ko livrer facilement tango totala ke non ndeko Vital Kamerhe ba dignitaire ya este wana aza déjà beko dossier komi na bazoke ba recours totala ka ndenge dossier ngo yokendele mais komi kaka benda mukila tindika muke balemba ainsi de suite ezokendeka bongo mais lelo Matata Mponyo oyo est-ce que ozomona pete ke comment courage na ye wana eza pe méfiance il faut bo se méfier pe muke akuzana eloko akobangisa moto te enga mpe naza kosatake na ye te nga naza génération 4 makambo na ye wana oyo asalaki wana etali ye kasi nga nazopesa kaka justice ya mboka na biso nde confiance aza na moto akobangisa te aza spécialité aza congolais lokola congolais nyonso ndeko bahati aza na likambo moko te na Matata Mponyo na kati wana bien ke bawutaki esika moko na ndako moko esimbi te bakaboni point barre famille eloko te ndeko na ngai surtout mpona eloko wana ezali haute trahison epai ya mokonzi ya mboka soki asala eloko wana epuis na ndimi te kende ndeko bahati akoki kosala eloko abo na ndenge ngai nayebeli moto wana babengi na nkombo ya modeste oyo ezali nkombo na botami nango modeste babengi ye bahati bahati anayebi te soki oyebi so olinga koloba nini amen ndeko na ngai il faut comprendre allez-y comprendre merci beaucoup ndeko mais tozolanda nano élément moko tolanda élément oyo après na otuna motuna merci beaucoup ndeko Les districts de Tchangou, désormais bastion du parti Génération 4, de milliers de sympathisants ont pris d'assaut le stade municipal de Massina le samedi 8 mai 2021 pour adhérer dans cette formation politique qui prône les valeurs républicaines. Avec comme devise l'unité, le travail et l'émergence, le G4, dirigé par Gaston Fumuchamba, a installé officiellement le comité directeur de l'interfédéral du district de Tchangou et remis des insignes du parti constitués notamment des écharpes, statues et tant d'autres. Avec Génération 4, eza mupepe asika. Eza parti oyo pona ko sangisa bikolo. Oto kolete contre tribalisme. Naza sûr que loko na Tchangou toza ba chrétien na Congo. Tokozwa batu ebele pona ba stade na Génération 4. Persuadés par le projet et la vision du G4, ces adhérents se sont appropriés de combat. La motoko tambola na elongo. Poposa na biso nyese ezali ya ko sangana ko tombola mboka. Zambi wa mujulu mumana kumusungula ukaja muyeye kashijini chendele. Une expression de gratitude pour Gaston Fumuchamba à l'endroit de sien. Tozali awa tozali na drapeau ya RDC oye kambami na mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana limité 10e rue Fachibe. Un diplôme de mérite a été décerné à son président national pour son combat dans la quête de l'unité du peuple congolais. Si réalisation Neko Adjani tomoni misala na côté ya Tchangou oko expliquer biso
bien que bandeko je crois que va comprendre na mukuse par rapport à activité les kana na chango. Merci beaucoup ndeko journaliste. En tout cas bilili o bomoni wane leki ezali ko lakisa ya solo génération 4 eza 4 na misala. Parce que na kata mboka na biso so totali ville à Kinshasa au mwana za ko diriger parce que nazali gouverneur na kata parti. To yebi que Kinshasa tozali na 9965 km² au za superficie. Et ville à Kinshasa tozomona 24 communes. 24 communes tozomona 4 districts na 4 ba communes wana. Au za ko cadre ba communes nyoso. Et tozali na 377 quartiers ce qui na bo sanité. Et ça compter ba venu wana belé. Ezali na ndingisa na ngai interfédéral. Nazali kozwa tango noso instruction ya mokonzi na biso ya parti Gaston Fumu Chamba esika zali na peso mbote mokonzi nzamba batela yo. Tolobi ya solo ete tokolala te. Tokolakisa bato nzela. Tokoya kopesa moto mbongo te po alanda biso. Tokoya kopesa moto kanyaka te po na kota kati na biso. Mais tokopesa kaka maloba. Nini o génération 4 ezali. Nde bango toyeli komona makambo wana. Avril, l'année passée, les lois ont déjà brûlé yango tout donc une année. Parti à Sika, mais tala makambo zali ko sala, changwe koi samedi à le 8 le ka we koi. O batu bandimite stade municipal wana masina pe craquer. Bilili sa wana bande ko zali ko mona biso to beta makambo ya masekite. Bande ko bamoni na bilili par rapport à l'installation ya comité fédéral au boche na niveau ya Changu. Mais mission nini principale au pesi na bandeko par rapport à vision na bino génération 4. En tout cas, wana bomoni wana ndeko ezali installation ya président fédéral ya Changu. Ndeko wana Ousmane Mutombo to pesi confiance et puis mokonzi pas pesi confiance ya koyeba kotambo sa génération 4 na mopanzi wana district wana. District wana ezali monene makasi oyo to ko pesa n'importe qui te. Kasi il y a toute une équipe au Ezawana pour na kotambusa yango. Pour na kolakisa ya solo na peuple congolais. Génération 4, ezali 4R national. Otoli ko mona mu Congo, mu Luba, mu Ngala, mu Swahili, biso nyoso esika moko. Tozali ko prôner à chaque fois contre tribalisme, discrimination, clientélisme. Oh nini bo nyoso zo na biso na bokabwani yango to boyi. Celle idéologie wana yango tozali ko mema. Yango pe to pesa na bandeko. Parce que mon konzatali yemo na likolo. Akokota musamboko mo yemo kote. Na tina wana décentraliser pouvoir. Ndenga pe comme pa na ngai gouv na décentraliser pe pouvoir. Kaka moral wana uti na likolo e ba liko kita tina se e pa na bango. Bango pe bazali kaka toujours ko pesa message wana bomoko na lisanga ndebiso tokolonga. Merci beaucoup ndeko. Tokomi vraiment na suka mais je crois que to kabwana na bilili à côté ya Changu toujours elaxi activité o ekenda ikuna. Je crois que yango nde to kabwana na yango mais toko kabwana te soki au lobby atali loba mon côté par rapport à état des droits ndenge ezali kokendele bien que ndeko matata mponyo bandeko beli bazomona neti ya komi mbuma moko bololo état de siège pe momoko je crois que tozwi tante ya kolobela yango compte tenu ya ngonga na bimage ndenge esengeli kolekana tango eza muke maloba oboka wayo ya moto kabwana. Merci beaucoup ndeko journaliste. Na koki ko koma na suka te soki na pesi le kaima maître Libeni Kamalenga maître Libeni azali CG ya munene na kata parti génération 4 azali ko s'occuper na administration et finance à partir na pesi mbote poite kolanda tata wana makambo ayebisaka biso soki to vandi boenesika epanzaka nga bongo ndeko permettre nga na yeba susko répondre na makambo na mutuna tuninga to na maloba oyo pesinga bandeko na ngai to pesa mokonza mboka chance biso génération 4 to yena biso te pona ko botola moto place to pona ko sala soki nini te kasi to yewana kaka pona ko sunga mokonza mboka na maimalamu no sozali ko sala soki asali pe mabe boka nzate biso to koyokela yema wato to kotala na miso te to kolobela yepe e papa boete wana pena otengami na boto site na bomoko onga na ibika zana ona bolingwa zana ngo akoyoka nde yango biso génération 4 to yeli ko nakata mboka Congo pona ko sunga pona ko baksa 1+ na ko senga na bande ko bosika bozali boya ebele koyamba biso génération 4 boyoka biso bondima biso bokota kati na biso poto tambola longo le 22 tokokuta na susu na funa mayebo mona ke salami na Changu
bokomona susu ekosalama plus na imka le 22 boya ebele tozali kosenga bino porte ezali polele boya nyonso to ezali komema na bokabwani boya nyonso to ezali komema na buzoba surtout bilenge keba kolanda mosolo te eza na tina moko te bakokosa na mosolo po ete yobima lobi kuno zwa likama kasi ya bango bana to bango bandeko babatami yana kosenga biso peuple congolais tozala bomoko to simbana elongo na fati beton elonga ezali. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ndeko. Merci Nabino Nyoso Bolanda Kibiso. En tout cas, les lots de Kolobela Lisolo Etali Ndeko Matata Mponyo par rapport à état des droits na justice Nabiso. Est-ce que Ndeko Matata Mponyo a commis Mbuma Bololo? O justice koki komelate. Yango Ndeko Adjani o azali interfédéral to gouverneur na niveau ya génération 4 ayepe apesi makanisi o ya génération 4 makanisi o ya ye par rapport ya dossier yango. Topé Satan na justice, vérité ekoyebana, vérité bombana te, vérité bachaka on a sa mesate ekoyebana kaka, vérité za lokola mwinda. Ata soko bombe yango ekolakisa place ezongengisa. Donc kimia na mabota na bino kaka ndenge tolobaka. Nzambe liboso, maile na sima, tokobange lokote, Shadak Bolumbu, Patu Sita, Agno Mambengo, na bino nyonso na pesi. Merci. Et bonne suite na programme na ZM Télévision. Restez fidèles. Bientôt là, Bokolanda, programme na bino kaka ndenge zalaka. Zambe liboso, maile na sima. Tokobange lokote. Merci. Moi, m'en aller, arriver à ma destinée. Africa. Chez moi, après vous me les prêtez. C'est la tête sans fin, déliez-moi. Monsieur le Président national du parti, Génération 4, reçoit de la part du comité tout entier de l'interfédéral nos hommages le plus déférents et à mon nom propre. À Madame la secrétaire générale du parti, reçoit au nom du comité de l'interfédéral que je pilote nos salutations sincères. Les salutations distinguées aux différents cadres du parti à vos titres et fonctions et aux distingués invités. Je ne peux pas entamer mon discours sans pourtant remercier les dieux tout-puissants qui a permis cette circonstance merveilleuse. En me confiant la direction politique de la ville-province de Kinshasa par le président national, je devrais faire de mon mieux pour que les partis rayonnent et bousculent les paysages politiques dans la ville-province de Kinshasa. Sur ce, sous l'impulsion du président national, l'interfédéral de la ville-province de Kinshasa, que votre modeste serviteur dirige en complicité avec les présidents fédéraux, et c'est donc qui nous a accueillis pour ne pas les citer, M. Mutombo Ousmane. Malgré les efforts que l'interfédéral a fournis tout au début, étant donné l'immensité de notre ville, et cela nous poussait à travailler beaucoup pour que notre parti soit implanté partout. Et voici le couronnement de notre travail à la Fédération des Tchangou. Son Excellence, Monsieur le Président national, c'était la mission que vous m'aviez confiée, de faire adhérer massivement un grand nombre de Kinois. Pourquoi seulement G4? Car il prône l'unité, travail et émergence, qui est son devise. Pourquoi seulement G4? Car il prône l'amour, la fraternité, et non le tribalisme, non la discrimination, non à tout ce qui nous amène à la divergence. Cette manifestation porte plusieurs casquettes à savoir. Première, l'implantation du parti. Par la mission que le président national m'avait donnée d'implanter les partis partout, nous sommes tous les gens chargés d'implantation. Deuxième, l'adhésion des membres ou des associations dans d'autres partis, étant donné la mission principale est adhérer un grand nombre de Kinois au parti. Monsieur le Président
national. Voici les débits du couronnement de notre travail. L'organisation non gouvernementale, le développement nommé, les réseaux de femmes pour le développement au Congo, ainsi que les ONG REFEDEC. Avec ses membres, tous sont là. Leur comité et tous leurs membres viennent adhérer officiellement à notre chef parti Génération 4. J'appelle le fédéral, le très fort, Monsieur Ousmane, avec tout son comité. Congo, surtout la capitale, province na biso la ville de Kinshasa. Et loko moko te ko sala masuke leki na chango te. Biso tozali pa congolais. Yango moni tango tubandi na parti politique ba bengi na Congo J4. Tobaki avant okende et bisika misusu oyo ebena na bakombo tebikezaka kokombo na biso ya mboka tobandana na changu so oye na bakombo tisoki wati ifole kaka na changu so uti partout outa na mokili ya balikile ndeko bato mingi ifolekela na changu so olingi oyeba bagrand sapere ya ville ya Kinshasa bauta na changu. Donc, on a fait ce à moi, merci. Merci, Naba maman. Merci, Naba papa. Merci, Naba Leki Nabiso. Merci, Naba Master Nabiso. Merci, Mingi, Naba Oe Nyoso. Bazaliko accompagné Bana G4. Mukongo. Muluba, Mungala, Muswahili, Bisonyo Sobana, ya Congo. Nous allons en mboka mususu minoko na biso zali 4. Awa toye pona kolakisa bino ba oyo ba ko représenter biso na kata chango. Lokola administration la biso elakisi bino bango. Ngai na lingaki na pesa bino kaka mbote. Na remercier bino pour attendre na bangonga na bino bolekisi malgré mbula malgré minyo bolongo bisika boye bolobite toyoka mwana na biso oyo amemeli biso sango nini nazaliko ya nazaliko bandananu kopesa oyo akela biso nkolo le créateur du sol et de la terre. Merci pour la oyo achena kacha mitema na bino ya bolingo ya ekolo oya Congo tata Mobutu atikela biso aloba tata bo mama bo ekolo bo moko biso nyoso oyo tozali awa tozali na drapeau ya RDC oyo kambami na mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, moi limité 10e riz, Fachibe, Mokonzi mboka Congo na Fachibe, awuti awa 10e riz, donc ayebi chango, ayebi place otoza, avant kutunga na yeba yango. Donc yango biso nyonso elongo na bino, tokozala sima na ye
Pwete mwana ya mboka, mwana ya papa Etienne Tshisekedi, mwana mama Marthe azalana makasi ami ceinture aimé. Donc merci nabana nyos naba nyos manokwe epai na bango baye awa Zambe abatela bino pe apambola bino azalana bino na bandako na bino na misala na bino na bisika nyonso boyebani kozala kolo abatela bino. C'est tout à fait simple. Django les alliés commune patriote. Django les a commune et l'action de l'UEPR pour la génération 4. À chaque fois que la Django de Ambara Kitoko, l'adhésion à Django les a massive. Je vois pour moi la chaîne Moussoussou. Avec la descente à secrétaire général, il y avait plus de 1000 personnes qui ont embarqué. Pour le bâti Mélo, la tournée autobandie à installation de la fédération de Django. Nous sommes très satisfaits dans le cas Lelo parce que Django est honoré Bisso, il y a une génération 4 est honoré Django en installant, en commençant par installer la fédération G4 Django. Mbote na beto nyonso en tout cas beto mekusa awa sala milulu moshi meluta awa beto bata onje beto bata onje IGS beto bata mamanto bila bomeno mena mukonzi yona beto mekusa awa sala kusepisa yandi sala milulu emeluta kubwaye en tout cas beto mesepela pezango yona muzo tubaka chunuba peye boya bibiso bina peto ya bibina bomo ko sala biso minene hotele misi changu na biso biso babana na biso bozini sala ya minene biso mama to bonga na baleki na bino babonga ya kono bevele zate biso maka ndeke to kume kuma baka mama tala ndeke to zo nyokama na baraka biso